Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Ouais, top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, tout ce qui est cérémonie. Contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Tobetala kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tuko na Fimbu na Fimbu. Biso na bino, biso na bino, tokobetala kaka makofi. Tobetala kaka makofi yango. Ken Piana. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bato batindeli nga bafoto ebele, nayebi te. Mwana moko ya mwasi ya impoli. Biso tokola na bacamp militaire, bapère na biso baéduquer biso tike soki oza mwana soda, faut ozalaka impoli. Azwi foto na nga, atie: "Vieux le news, vieux na nga le news, nayebi ke ozobela AVC, mais vieux, lukaka makambo mosusu osala." Nga mpe nga neti soki nake Turquie, nakende Turquie kaka nde nakende Afrique du Sud, nde nakende ya Kenya. Eske nakokende mpena Turquie, nakende na mai, na kati ya France, na mai? Parce que lisolo ebimi ndenge? Nayebi te, nayebi te. Bacongolais mpe bacongolais na biso oyo bofandaka na Turquie. Peut-être baoyo kaka bobengaki wana nde. Ke boyamba biso, tozoya. Parce que yo ozwi visa? Non, na visa bonga mpo nazwa visa esala 2 jours. Ngai mata jet privé. Ok, Turquie. Non, akende mwa une semaine, toza na jet privé na Si. Sikoyo soki naki ambassade, natambolaka kutu na bajet, nakimaka te. Bongo sikoyo bapimelanga visa te. Parce que wana acréant Bon. moko to Fally Ipupa King? Non, eza nango Fally te, mpo Fally soki alobi acréer, acréer, bato bakokama. Wana eza nango kaka baotya nanu mungwa kaka na biloko, mais biloko nanu ebeli te. Ah. Mais est-ce que Turquie okesa nini, okesa nini? Bon, Okokota na mboka bafego. Te, na nga nake Turquie ya koluka kokota te. Naokende Turquie kaka to natuna nao bacongolais bavivaka kuna, koma mboka oyo bajournaliste bakimaka. Elengi nini ezalaka na mboka? Elengi nini ezalaka na mboka oyo etindaka bato bandima risque ya liwa? Ozonga mpa nake nabeti kaka deux émission, nazongi nanga kini. Ah bon? Mais oui, nakoka vie ya foyer lelo te. Mais sikoyo mponi so bino bose déplace, bolingaka mokili eyebaki okende, mponi bolingaka bavie privée te? Bobomba, osala voyage normal, mais bomba. Ebongo ere nakendaka Braza, na informaka bato ya Braza ke no nazoya, mais bato ya Braza na bapublier te ke no ke nazoya. Mais soki ekomi oya Turquie, bato ya Turquie bapesi information na bapage na bango ke nazoya. Peut-être bon, na boule na bango, nayebi te, mais babongamaka mpo nga nazoya, tosala émission, nayeba bavivaka ndenge nini. Yo mpe komuta barando kuna, bakoniato te kuna. Te, banyata te. Faut nayeba Dino Caporege, nayoka histoire ke non, nwa nde esauva ye. Soki nwa te, alinga kufa mai. Natuna, eske histoire yango ezalaka ya vrai? Bapesanga liste. Nasele mpe ya liboso akimaka, boyaka kokatisa oyo te, mai yango eza mozindo, nazongana na okini na kokekatisa. Après, ah. Ye mpe azongaki nto ya liboso. Oyo okende sikoyo, bi okomi kuna, etante yo. Te. Onakota kaka kaka mpo bango bakota. Non, biso toya baresponsable, baresponsable, jamais tokokende bapoto ya bongo wana, esimba te. Baprojet eza milai boye, na février, mars, baprojet ya milai boye. Ya nanga edi badiate ayebisi nga, alobi: "Ken, namoni kombono na liste moko ya monene." Obike vieux Edi Badiate Mpioka Dadi Kalala. Obike vieux Edi soki alobi eloko, esalemaka bongo. Ya Edi asi alobi: "Ken, kombono eza na liste ya monene." Sikoyo ifo nde nakima mbangu, namizongela mpo passeport na ngai nazongisa yango déjà na caisse. Te, mais côté les news, nga nayebi ye trop te. Olobi mabe, olobi mabe. Les news napesi yango te, olobi mabe, olobi mabe. Te, vieux abela AVC. Bon, eso bainforme, faute na ye te. Bon, eza soki bato bapesi information, faute na ye te. Eza nango faute ne te, mais vieux azobela AVC. AVC comme ça, moto mpe likoma. Ke makambo bino bolukaka. Non. Jour okota mikili, bokutana. Oh, mais tokutana. Onyata yo. Non, aza okota poto, bobima su, totambola su te. Te. Mpona bilobaloba. Aza congolais, nga mpe na congolais te. Ayaki kini ya kwani, abela ye prostate. Prostate yango batraite ye bien te, azongi poto, epesi ye AVC. Bino bokoma kotuna bato. Eza koaider ye mutu Jour mosusu. Yo obela, baseka o. Non, mutu mosusu akozala mpe aolanda video oyo, abikisaka mpe bamalade yana bien. Ako aider pe vers le news. Eza nango na ndenge ya mabe te. C'est ça. Ozo comprendre? Vieux ake ozwa photo na nga tia ngo nga na na kati ya océan, vieux nga na na kini. Eh, bana poto vraiment na na kini na na océan na te. Faute na ye te ntango mosusu bainformation nde mpe bino bosalaka so boyoki information ya bato boverifie te boke mpe bosali ye mpe ayoki information faute na ye te. Ah, faute na ye te mais il fallait azela koma ya bonne santé. Sikoyo le 30 mbangu mbangu mpe rapidement rapidement présentation officielle nasali constat moko oyebi ke baprésentation officielle ya baalbum ekufa baalbum ebele ebima présentation officielle ya rasu te ebimisi le 2 maman le 30 po ebetaka te baoyo ebetaka te osala présentation nde nana eloko ya liboso nalingi naloba soki Fally amibenga le king aza na raison toyebaka nde vision Fally te. Eza difficile artiste musicien andima obimisa album na ba moment d'élection moment oyo pena politique ezotoka parce que moment oyo bato tu ba concentré na politique mais Fally azwa album ne imposé imposé na moment pena ya ba propagande mais bato bazoyoka. Mais sur les deux ebimi les 30 présentation bato bakangi banzembo. Mais oui, oyebi te ke nde eza boye tobanda promotion déjà à partir ya le 30 parce que le premier comme eza mois eza na 31 jours album eza ya 31 chansons le premier tobandi makelele il faut le 30 nanu ouverture ya album ebanda concert à danger na showbase le premier tobandi le 14 topemi mpona anniversaire ya presse ekozala dimanche le 14. Le 14 décembre, ok. Le 14 topemi mpona anniversaire. Écoutez wapi ko Mobutu. Po ba décembre ba anniversaire ekutaka Fally libanda mboka. Siko nga na souhaiter le 14 wana. Écoutez awa. Écoutez na Kinshasa mpo nga mpe naolinga nabeta AR nazonga dans le 14 nazala na mabelaki. Donc okenda ngo ya kala trop te. Te na soki Mobutu alobi ken mpo na nga asengi ye kaka bi. Surtout kaka mpo natindeli ye visa na bi président na visa ebengaka na billet. Wana kutu déjà solution déjà mais le 14 biso to tozala awa bilamba pena oyo fimbu na fimbu elata mpo naoki osalisaka bapola fimbu na fimbu yango tofete nango le 14. Mais oui, le 14 ozomona te mikolo Fally Ipupa asalaka répétition en coulisse. Tous les journalistes babosani na bango ke bamouvement to erepetaka na kini tout le monde bakomi kaka place Fally arépété. Mabe te. Mabe eza te nga alingai nde sikoyo bato bacomprendre ke toza na star moko numéro 1. C'est ça. Même na bale na biso air équipe ekendaki Braza meneur DG ezalaki Trésor Mputu. Si, si. Mais na minute oyo sikoyo meneur DG ya musique na minute oyo kutu te abloke mboka pendant 5 ans. Tala bocomprendre ke non bachroniqueur bachroniqueuse bakendaka na bango mboka wana Turquie bato tu bakɔta na nzela mai basele tu bazokima bajino kaporesi tu bazokima mais bocomprendre kaka mutu moko batiaka nde kaka makelele ya moke mpo na leking mutu moko bayotolaka kaka na moto afali na coin mais azokende mboka wana azozonga kima mpe naokende yango na ndenge mai kaka émission kaka mai wana moni eloko osala osimbi kaka mai wana oningisi nazongi nanga ozongi nango mais tielanga ngo na bidon eza la première fois tielanga ngo na bidon tielanga ngo na bidon tielanga ngo na bidon elanga ngo na bidon mpo tosokola yango bato nyonso baa na malédiction kokimaka bato bavoyage comprendre oye na mai wana tozwa totyela yango bato nyonso baa na oye bato nyonso bakenda koluka poto banzela wana so ngai tosokoli yo tosokoli yo tyango. Voilà, oyebi ke basololaka kaka makambo oyo euti oleka na fikini namonaki yo te nga azali mais oza quand même chroniqueur olandelaki impression na yo eza nini parce que bato bamoni lisusu Fally Ipupa na jeune ye Ziggy de Boule, Ziggy Marley, donc Willy Boula. Et puis, l'artiste bayaki ebele mais nasepeli trop na comportement ya vieux na Willy Boula. Zela. Yaya na ye ya ntongo ya kala mais quelle humilité na podium. Nana, eloko moko na koloba événement yango eleki bien mais vieux na biso mopao efalaki pa memela yango bongo. Vieux alakisi parti pris ki alingaka Fally trop vieux alakisi pena na miso ya bato ke non akoma na ye fanatique ya Fally vieux azwi cérémonie nyonso na ndako nyonso place wana ndenge mabe te efalaki abatama quand même vieux alakisi musique sentiment musique Fally azomema vieux aza na tante ya kogérer Fally kasala yango bongo. Mais. Likambo Ken aoloba, vieux alakisi yango lelo te, vieux alakisi yango déjà depuis kutu bazala na bango quartier na te. Vieux alakisi yango, c'est vrai. Eloko wana ezolese ngai. Nasolo na Kofi na coulisse, nalobi: "Papa, bapaya baoya bango tu bana na yo, mais jour yango oyeba mpenza neti basentiment yango mpe ogérer yango." Bon, tosala ndenge nini, Kofi? Mais namoni artiste na biso nani, ngai abengaki ye lipasa Fally Ipupa, Gibson Butukondolo, il était à l'aise, bato baapplaudir ye, ozo comprendre. Et puis basuzuki nde bayaki. Est ce que basuzuki base comparer na Fally leki na bango ti omoke quelque part mpe makambo kosala ebanda so nango mpe ya te? Est ce que banda so bango, est ce que soit champion? Non, il fallait koteya mpe soit binda leki na bango. Non, il fallait koteya mpe public na sens que moni ngai eloko esala ye nga soni, natinda ye petit moko asalela nga badirect, nga na olanda wana parle. Eloko esala ye nga soni, soki motu mosusu ayembi, fanatique to edéclarer Fally, c'est comme si miko yango batikelaka Fally du début à la fin, tandis que quartier na te fetaki anniversaire, fallait bayoka bato nyonso tu. Sikoyo eloko esali nga souci, na suka cérémonie yango, Manike na Kisi Njoro babomanaki, tomoni résultat ata ya cadeau ya telefone te. Jipi wana ngai nde nakozwa te, tokobomana toko soki kinganga tokokota nzoka nakolakisa yo Manike, yo mpe okomona nakende. Padarambo atie jeep na compte ya Babia Ndonga Prince Kale na famille ya Babia mpe basiliki te. Prince azaka mwana ye moko te, bato aza na mwana liboso. Na machete ya David, nasenga mpe nanga Kofi mpe alukela bango ata velo. Te, mais moi teka so bato bango babomana mpona jeep, seke vieux pia na ye. Aza mpe na raison. Apesa eloko mosusu, vieux apesa bajeep wana te. Émission wana ya Mbimanike, tolobeli makambo. En tout cas bato ya poto 500 balobi Kofi aza na mayele moko impossible. Comment Kofi aimaginaki que no famille oyo ndenge bamemela je, soki bapesi eloko bato bakokufa? Donc Kofi asali sagesse, aboyi na ye, apesi kote nzoka te, kote Manike te, alobi tobomaka ya moto, parce que makambo yango elinga ebenda mpe baliwa, makambo ebele ebele en tout cas. Oyebi ke ntango Prince aoyemba, po Prince ntango abimi, moto abimisaki efali koyemba, oyebi ke ti Prince azopalola, Kofi Olomide atikaki dilo otala Prince makozwa epeka. Tokosenga mpe Kofi ti toza na conférence de presse nelobi wi, azwa ndeka Prince, azwa Prince. Te, Kofi. Bien, azwa te point. Te, azwa ye te. Ebota makelele ya nini? Ebota makelele, Cindy azwa ye te. Bongo Prince na Cindy, rapport ne ezana? Te, esimba te. Esimba te par rapport à quoi? Ka etalisa mokili. Bon, neti Prince Babia, soki azwi ye kuna, tosala makelele mpo ye akoma chef d'orchestre. Siko Cindy mpe, mpo balongole chef d'orchestre. Te, il faut koma chef wana mpona nini? Faut koma chef. Non, selon biso bato ya polémique, toluka Prince Babia kokatia ye chef d'orchestre. Kocindy mpe kolongole na poste ya chef d'orchestre ezala matata. Olandi histoire mpe na biso, Babia Shoko watikala na chef d'orchestre. Azala chef te. Kasi ndenge akataki chef yango, tokozwa so mwana na ye bakomise chef po nana. Mais wana bolingeli ye bolamu te. Soki bolingeli ye bolamu vraiment, kende quartier latin, voix Babia na quartier latin. Soki mwana na osala yango, moi je pense que eza très important, hein? Silu Badiata, Dandika Lala, Junior Kimpioka. Donc tokosenga mpenza Kofi na conférence de presse azwa nde kaka Babia, azwa na ye. Donc wana oui, wana image ya Babia lokwa Kofi alingi Babia, ezozonga nango toujours, ezozala comprendre. Mais en tout cas, Mais Kofi alingai Babia. Simplicité ya vieux na nga Willy Boula ezolekela ngai. Vieux Willy Boula, très Oyebikala nde de King ntina répétition. Nalobi ya Bazobeta ko guitare, bazorépéter. Babia, tokimi mwa lisolo, tokimi mwa lisolo. Kofi alingaki Babia makasi, mais Babia va kufa, ye na Cindy mbutu mbutu ezalaka mpe makasi. Siko mwana yango soki aye, faut tosolola nao na Cindy ke est ce que rancune ya papa bomema yango te pa mwana ou bien? Donc yo fonctionne bongo? Kasi nga na moto ya polémique, bon, il faut na fonctionne. Yo barancune na mwana eza? Te, ezalaka nga te. Siko motema ya Cindy nde il faut toyeba, toyeba. Te, Cindy n'a rien à voir. Ozala. Bon, Cindy mpe aza wana, eza nango kaka tozo. Tolobi kaka. Donc Cindy azalaka na ye mpe bien, donc aza motema bomama, donc nasi wayamba mpe Prince très bien. Mais ezalaki bien. Mais Kabuya mpe naoki. Le 25 wana mpenza nde baartiste oyo bayaki. Nga mpe nazosenga eza ndenge wana. Oyebi, bana oyo bafinga baboti baa bana nzela ya bilakeli mabe. Tu comprends? Et alors bolingo oyo ba champion babinda basuzuki balakisi na papa na bango Koffi Olomide, vraiment me na motema moto oyo anga nasepeli nango. Soki ezala boye mpe na bawenge eza bien ke bana ya Wera jour mosusu événement esalami, bana Wera mpe baye mpe bana mpe ya papa chéri JB Mpiana, likambo mpe esalami, baye mpe boye nde tolingi. Mais nana, oyebi ke oza motema monene, déjà oza exemple à suivre, parce que yo kotala na polémique te. Biso nde bato ya polémique. Soki nga na asala événement, soki bato baye te, c'est normal. Mais exemple opesi wana ke non, président Wera ana événement, tomoni bana JB, tomoni bana Kofi, tomoni bana nani, esala pena très bien, très bien makasi. Eza neti vieux na biso Edi Badiata, alingaka tout le monde, alingaka tout le monde. Aza vieux, okute pa Wera, okute pa Kofi, okute basola na JB, okute mpe bigwa Fally balakwa. C'est comme ça, vie yango wana, vie ezosenga tolingana. C'est ça. Vie esenga tolingana. Mais nga nayaki kaka natala yo, na informe oke naza na nga po tosolai na WhatsApp na bi te, nake na nga te, nazali. Donc tala kaka mama, il faut koya na rapport epa mama keno mama mwana azali, donc esalinga bien. Angel Djoko Baguda Jogo. Adel Djoko Baguda Nje. Mallette. Djoko Baguda Nje. Mallette. Mallette qui fonctionne. Osala kombo wana te, ezaka ekotanga kombo yango. Adel Djoko Baguda Nje. Sœur Pauline Lumumba, Prince Yaweli surtout. Yaya kolia awa. Te, azoyakala mingi te, mais c'est Versailles. Sœur Nathalie Neymar, Angèle Moussoeli Makizembe surtout. Restaurant na biso vraiment ya propre, restaurant Catalogue chez Nana Boduga. Baliaka kaka. Baliaka kaka awa pene, esangisa bajogo, bajournaliste, bapoliticien, de tout le monde aza awa. Ah, bayebisi nga Papi Mboma ayaki awa. Nazoluke tosala émission ya etolomo anga ye natune Papi Mboma omelakisi wapi? Abali, abali, abali to respecte couple bato ya sala. Merci à bato biso babi. Merci le 30, le 30, le 30 na Showbase, présentation officielle ya album Contrôle. Donc tokutana wana, 31 chansons. Babi décembre ya na 31 jours. Donc le 1er décembre, générique, le 2, deuxième chanson, le 3, Bafana Love. Donc tozokende. Donc voilà, babi tokutana na bino nyonso bolandaka biso, bokontinua kolanda biso. Adel Djogo Baguda Nze, babi femme avec mallette, donc mallette, femme de l'espoir, Angèle Moussoeli. Bato na yo batalaka mpe mingimingi Direct Star. Bato na nga, bato tu ya Wantashi TV, Direct Star, babi la surnaturelle Nana Boduga, la surnaturelle. Donc banaturel bazala, mais la sur, donc pour comprendre, bosabonner massivement, bino tout bolandi biso. Donc date ya moko le 30 déjà, lobi conférence de presse, le 30 tokutana biso nyonso na Showbase. Donc voilà. Kitoko. Voilà. Lisolo. Bon, lobi déjà conférence po album esimbi mingi. Bazala soki abimisi album, azobanga conférence mpo batune baquestion ebele ke album yango tomoni esimbi te. Mais Fally atie conférence mpo album eyebeta nango, aza tout prêt ya répondre na toutes les questions. Donc déjà merci na yaya Edi, staff tout ya Fally, Sule Kauka, Koko Dilaso, baya Nzambe, bato tu wana bafergani la merveille. Tuka merci na na vraiment ndenge oyambi mpe biso. Kitoko ezalaki na. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel. Bonjour, alors si vous voulez des bonnes infos sur Paris, ce qui se passe, tout ce qui est super, il faut suivre Fimbu na Fim. Top, très bien même. Vous avez des soirées privées, des soirées VIP, des anniversaires, vous avez des concerts à filmer, tout ce qui est cérémonie. Contactez Fimbu na Fimbu News avec Ken Piana, ils sont là. Avec Ken Piana. Tobetala kaka makofi. Il faut suivre Fimbu na Fim. Tolobi tuko na Fimbu na Fimbu. Biso na bino, biso na bino, tokobetana kaka makofi. Tobetana kaka makofi yango. Ken Piana. Fimbu na Fimbu News, Ken Piana officiel.